Mwasi azongi. Non, tozongane. Balobi mobikisa kimi. Non, age okima de. Aomonana te, tokaweku nde tozwi yo. Age okima de eleki. Blasphème nini boye? Après nabi te, mpona tia bango à l'aise, na yo obakisa mwa nuance moko ya moke: mobikisi mwana ya tata, leki ya yaya. Bamona longoli bango na makanisi ke naza oyo bango bakokanisa nga naza. Mwana ya tata, leki ya yaya. Choix ya perruque, tobaki perruque ne ekozala lisse te. Yo momoni ntango naobimisa yango ti cameraman alobi pamoni ebima na poche ya nzambala. Cameraman aseki topenya yango. Mais non, franchement. Oye nango mikili. Donc eleki baimmigration. Donc perruque pene mati avion, ezwi visa, emati avion. Ememinga. Perruque ne ememi. Donc nga na yo représente nde yango en vrai. Mosala ya Parce que na ye mpona mosala. Et puis mosala yango, bato balingaka, choix na bango eza mobikisi. Koto tomonaka ka ya Belle Vue, koto ka ya Sila. Yo oza na ka nani? Nga na camp ya art. Baolanda yo a. Nga na camp ya art. Belle Vue na Sila baolanda yo. Bango balinga te, naza motu na bango. Nalingaka bato nyonso et puis nalingaka concurrence, faut ezalaka mais loyal. So tokomi kotouche bafamille, bapoint mosusu eza sensible, là nazala vraiment d'accord te. Gesho, Piero Ndombasi, Décor Ilonga. Boswanela trop basi ya poto. Te, eza vraiment lokuta. Eza lokuta, barelation ya bino eza au beau fixe, boyokanaka bien. Trop bien, trop bien. Et puis nga nakozala parmi moto azanga rancune. Voyage ya liboso kolongwa Kinshasa, kobima Kinshasa d'abord, c'est Vue de Loin. Donc kolongwa na nga Kinshasa mpona kende même Congo Central wana nakende, c'est Vue de Loin. Kolongwa, kobima na nga Congo pour la première fois mpona kende Brazzaville, c'est Vue de Loin. Donc ye moto adévierge bavoyage na nga. Ouais. Philosophie ya mobikisi ezalaka so na rate osekisa yo, faut na éduque yo na elo mombre. Ocomprendre? Mobikisi mpona bana mibali balingaka kokende ntina quartier 3, baboma na bango nzoto te, babelelaka kaka Angelu Waniko. Mosu akoloba abensani te, mais naza koéduquer franchement, parce que énergie ya mobali eza na mokongo oyo bato ebele bayebi te. Acteur préféré na yo na théâtre? Baza ebele. Ya mibali, tangaka. Ya mibali, Nkela ya ngani. Olingi Nkela trop, otangi trop d'émission. Boyaki na ye. Tobanda oya na ye na immigration na biso kuna, leki te. Non, ne me dis pas ça. Autorisation parentale ezala te. Oh non, arrête. L'artiste chanteur transcontinental Didier Lacoste offre un bonheur musical intense au public. L'heure est grave. Didier Lacoste, chef de bande. Keba na keba. Avec Didier Lacoste, Mukentunga. Venez vivre l'originalité du chant le 12 avril 2025 à 22h au gymnase Marie-Bell de Paris. Papa bengani mama na ndako, mama si ya ye mobali o. Papa moni mama na mobali na nzela, papa tomboki, omoni nga na mobali na nga. Natikeli yo mokili elinga na akei ye. Kolele Keseni. Sakana ikenge lokolosa na posa bi osakana. Kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto. Didier Lacoste, Mukentunga. Contact et réservation au 07 62 16 25 56. Billets disponibles au www.gymnase 1820 wanadoo.fr et à la FNAC. De la musique pure et vraie avec Didier Lacoste, Mukentunga. Top. Kwenda mouvement. Kanase. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose, le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au Mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. Mesdames et messieurs, merci. Merci pour cette particulière attention que vous ne cessez de nous accorder. Merci pour votre temps qui est si précieux, mais vous nous l'accordiez en suivant cette émission. À chaque fois que nous venons chez vous pour vous proposer cette émission au cœur de vérité, vous nous acceptez à bras ouverts, vous nous ouvrez vos portes. En tout cas, je suis très heureuse de vous retrouver encore une fois aujourd'hui dans cette émission au cœur de vérité. Au cœur de vérité, peut-être pour ceux qui ne le savent pas, c'est une émission socio-culturelle, je dirais même un magazine. Hein. C'est un magazine socio-politico-culturel dans lequel nous recevons pour vous les renommés dans tous les domaines, les renommés dans toutes les disciplines. Ici, nous prenons les sujets qui sont sur la toile, les sujets qui font le buzz, le sujet qui font l'actualité, pourquoi pas, nous le mettons sur ce plateau et ensemble avec nos invités, nous essayons d'en débattre. Moi, je suis Marlène Kassanga. Bienvenue encore une fois de plus et je vous demanderai à tous ceux qui ne sont pas encore abonnés sur cette grande chaîne YouTube sur La Vérité Studio, eh bien, la main sur le cœur, je vous demande de vous abonner, mesdames et messieurs. Abonnez-vous sur notre chaîne sur La Vérité Studio. N'oubliez pas non plus la note de notification, comme ça, à chaque fois que nous aurons de nouvelles émissions, vous serez parmi les toutes premières personnes à nous capter. Aujourd'hui, j'ai un invité très, très spécial pour vous, mesdames et messieurs. Ne zappez surtout pas, vous allez connaître de qui il s'agit tout à l'heure, mais avant tout, l'actualité oblige, j'aimerais déjà un peu vous parler de différents événements qui se préparent d'ici et là, en France, en Europe, en général, pour le mois d'été, pour le mois de juin déjà, qui arrive bientôt. Lui, c'est le frère Olivier Kalabasi. Olivier Kalabasi qui nous confirme, vous savez bien, Olivier Kalabasi, c'est un artiste gospel. Lui, il fait de la musique chrétienne et il vous invite à son grand concert dans une salle mythique. Ça sera donc au théâtre du gymnase Maribel le vendredi 6 juin 2025. Hein. 6 juin, c'est un vendredi, mais vous savez, ça sera déjà l'été, hein, donc le soleil sera au rendez-vous. Alors venez écouter, venez adorer ensemble avec le frère Olivier Kalabasi. Venez adorer, venez écouter des très bonnes chansons pour la gloire du Seigneur. Olivier Kalabasi qui nous charge de vous dire qu'il va livrer un concert hors pair, un concert hors du commun. Alobi arobeta concert moko religieux, concert moko chrétien, ça dit nanu ebetama te. Donc oyo bokovivre na concert Olivier Kalabasi, nanu esalama te na ba concert ya ba chrétien nyonso. Donc kozanga te babete oyo lisolo te, rendez-vous le 6 juin 2025 na théâtre du gymnase Maribel. Billet osombi na site ya salle, soit oke na ba Fnac nyonso ya France, billets en vente et puis dans tous les magasins Carrefour bazoteka ba billets ya concert ya Olivier Kalabasi. Voilà, merci beaucoup. Et je vous parlerai également aussi de Koffi Olomide. Koffi Olomide Mopao Mokonzi, la légende Songe Mbeli babetaka likofi te. Koffi Olomide également qui va signer son grand retour sur la scène musicale ici en Europe. Vous savez tous, hein, ça fait presque 15 ans que Koffi Olomide ne s'est plus produit en Europe. Hein. Bon, c'est vrai qu'il a eu à faire 2 productions à Londres, mais vous savez, Londres, na ba Brexit, na bango wana, tobenga yango pa aquarium, to kontarango vraiment te. Quand on dit se produire en Europe, c'est se produire à Paris, c'est produire à Bruxelles, en Allemagne, en Suisse. Donc, Mopao Mokonzi, après presque 20 ans d'absence, qui fait son retour avec force sur la scène musicale. Tenez-vous bien, la date, c'est donc le 19 juillet 2025, na hippodrome de Vincennes. Wana eza salle te, ezali, eza neti stade, hein, mais ce qu'il y a ba chevaux, eza champ de course ya ba chevaux, côté ba chevaux ba kimaka mbangu. Donc Koffi Olomide na hippodrome de Vincennes avec tout son quartier latin au grand complet, bien sûr, accompagné de sa dulcinée, de la chanteuse Oye, Oye, Oye Moura Bengake. La première chanteuse du Congo, hein, voilà, Cindy, Maman Si, c'est vrai qu'on peut pas parler de Koffi Olomide sans pour autant parler de Cindy Le Cœur. Donc Cindy Le Cœur également sera là de la partie avec le Quartier Latin dans l'ensemble. Koffi Olomide qui invite tous les musiciens qui sont passés par le Quartier Latin de venir faire cette fête avec lui. En tout cas, ça sera un concert hors du commun avec Mopao Mokonzi, la légende. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 juillet, biso nyonso na hippodrome de Vincennes. Moi ya makasi zali bilambe lemba lemba kaka. Lemba lemba ratora ba kuku bangobila to ora ba ba en tout cas ba nzemba Koffi oya kala wana ba Dieu voit tout. Pourquoi pas banzembo pe ya sika. En tout cas, et ça la plaisir na batu nyonso. Et à part Koffi Olomide déjà, j'aimerais vous parler également aussi de Ferre Gola. Ferre Gola, Jésus de Nuance, Moto ya Yambo, Nika Bolonina, le Padre, Yesu, papa ya ba Gaulois, papa ya ba Gladiator. Ferre Gola également qui nous confirme son concert pour le 7 juin 2025. Ça sera donc à la salle ING Arena à Bruxelles. Ba Gaulois, s'il vous plaît, tangu billetterie efungwamaki, tomona bino boyaki na nguma makasi. Mais tomoni là, franchement, ça ralentit un peu ba billet, ezoteka ba vraiment lisusu bien te. Ba Gaulois, secouez-vous, réveillez-vous. Bolaka ki Ferre Gola ke bopesa ye sold out na avril. Avril yango elingi koma, bopesa Ferre Gola sold out. Tokutana na Bruxelles le 6 juin. Marlène Kassanga. Oh. Pona nini olobeli esobe na Lisboy Fondation na été. Tikanga moko na lobango. Yango wana na émission oyo nayebisi bino pe esobe na Lisboy Fondation na ye bako se produire le 28 juin kuna na Italie na Milan na Teatro El Burato. Obosanaki yango? Bapesa ye information te na bango ndenge nini nalotisaki yango na ndoto jour wana. Mobikisi jour wana olotaki bandoto misato. Naza nango nga mutu napesaki yo. Oza la raison. Nazalaki na Angelu oyo aza chargé ya bandoto ya bato nyonso ya mokili. Balotisaki yo misato. Bandoto ni balotisaki ya liboso. Prestation ya Lisboy Fondation ya Esobe na Lisboy na ye na Milan. Na Italie. Na Italie. Ya mibale. Balotisaki yo, yo na nga, na plage, na Espagne, nga na Lingwanda, yo na Mataba. Oseki pourquoi? Yo lati Lingwanda, nga lati Mataba. Ezalaki kaka na été. Etango ezalaki kitoko. Yo katai. Bomonaki kaka na TV. Mobikisi. Ndoto misato na bombi. Mobikisi. Na koloba ngo mokolo mosusu. Obombi ya misato. Tata pambola yo. Donc après plage wana liso mosusu ezalaki. Ezali na bombi yango. Ndoto ya misato. Na bombi yango. Na kena nous na réfléchir. Mobikisi, merci, au Tata revoir. pambola yo. Merci Mobikisi, merci beaucoup mesdames et messieurs. Je vous le disais tantôt, nous allons recevoir l'invité d'aujourd'hui, c'est un invité un peu spécial. Hein. Il faut mettre de l'huile sur vos côtes parce qu'il est sur vos un plateau. En tout cas, Borose Kati Bolembi. On l'appelle Junior Bankale. Junior Bankale, c'est un humoriste. Il va faire son entrée tout de suite. Là, viens, vas-y, je t'en prie. Junior Bankale, autrement dit, alias Mobikisi. Bonjour. Bonjour. Junior Bankale. Kassanga. Mobikisi. Si on a un Junior Bankale, tout Mobikisi. Non. Na bengo nani siko? Siko bengi Junior Bankale. Junior Bankale, alias Mobikisi. Alias Mobikisi, ouais, Voilà. c'est ça. Ah, oza moulaye, hein? Eh ouais. Comme il y a un petit talon, mais non, talon, bon. Je fais 1m87, c'est normal. Ah, d'accord. Ozara athlète, ozara sport na bo mwana Oui, pe? oui. T'as joué au basket, Le quoi, je crois. le quoi, moi, toi, ma tété, au quoi, ozala, Ah, ma tété, sans ozala mwana sportif. ma tété, lisusu, bon, bon, mais, oh, mais, t'as la, bana matete, bon, bon, Et puis, intimider biso na, kaka. mouvement des jambes, des fois, Oh, t'es, keba yo. So, na simbi oma na kumi kata, na mingi ou na idari, donc, oleka. Siko nini esalaka ke bana matete nyonso basalaka kaka judo, boxe, Bon, matete, karaté, je sais matete, pas. matete ya lokola Chine. Na Chine, okoza no wa charpentier, oza maçon, mais faut oza ata na maîtrise ya kung fu. Siko na matete, mwana nyonso aza censé ozala sportif. Donc, imaginez là. Oyebi cousine na mo mwana matete, tono discuter na téléphone jour sous na kala. Azoba yanga ekeba yo, oh, matete. Oh, c'est Ouais, pas donc, possible. tovandi sa confiance de soi. Ah, mais misu pe ebokosa biso, oyebi, ebodiembelaka na kombo wana ki matete. Oza kwa no makasi te, mais ki matete Te mwana odiembeli matete, kaka. oyo aza makasi te na matete. Na commune mosusu aza maître. Ok, d'accord. Alors, Mobi. C'est à retenir, hein. Makasi. Junior Bancale, prends place, je t'en prie. Merci beaucoup, c'est gentil. De ton vrai nom, Mobi Kissi. De ton vrai nom, Mobi Kissi. De mon vrai nom, c'est Bancale Junior, ouais. D'accord. Nga mpenza comme eza mbala liboso na yambo, d'abord plaisir à trop. Merci no odima invitation na nga. Vraiment merci ndo pensé na nga mpe. Nazwi na pasi grâce à Kuma, c'est vraiment otoluka o mwa kala. Alors non, nga vraiment na olinga toyeba un peu début na yo. Junior Bankale abotami na Matete, je suppose. Ouais, na Matete. Na famille a combien des enfants? Huit enfants, nga na sixième. Ok. Ouais. Papa Zali, maman Zali. Ouais, papa Zali, maman, paix à son âme, depuis 2002. D'accord. Atika biso. Bon, moi, na wana kola ndeni, tu étais timide, turbulent, comique. Comique, voilà. Ouais, respect. Respect na mona on dirait na nazala nango ti lelo. Respect et puis na passé enfance nanga beaucoup plus na église, na paroisse Saint-Alphonse. Lokola Kizito. Ok, Kizito Anuarite. Kizito Anuarite, bana nyonso ya groupe K ya Kinshasa ainsi que ya Matete Saint-Alphonse, bambote. Donc eza parmi babiloko oyo. Nga mpe nazalaka Anuarite na Saint-Pierre, na commune ya Kinshasa. Nazalaka Anuarite. Donc eza parmi babiloko esalaka tozala badélinquant te malgré environnement. Tokoli na environnement mo sport nde nauti oloba tantôt. Mais au moins église esala vraiment ke tozala na nzela quoi. Absolument, ça c'est vrai. Alors, quand est-ce que oye koembrasser monde ya théâtre? 2000, 2003. 2003. Et une année après. En fait, na banda oyo otala groupe Mo Église, il y a pasteur Gustave que je salue, notre papa, na Matete wana, azali na projet moko par rapport à l'église ne, mais azwa ba mercenaires. Baya kodiriger groupe na ye, entre autres Mike La Duchesse, Bobo Manoka, Boskande, Prince Tumba, mes condoléances auti operdre mwana na ye. Sam comédien. Ouais. Ah ouais. Sam Katokolo, donc voilà. Nga na bandeko koya kotala bango kaka, mais il y avait une sœur là, aza sikoyo na Canada, Alphonsingi, c'est l'ami de la famille. Donc aza mpe lisusu ami intime ya grande sœur na nga. Et ye ando travaille na bango na compte église. Bango banda uta les érudits, bayaka neti mwa formation par rapport ya expérience oyo bango bazali nango quoi. Et moko mosusu ezali na garçon moko banda osala na bango, epare epa na bango baboyaki acontinue kosala quoi. Et pourtant ekomaki déjà 3 jours avant ou 4 jours, je me rappelle pas encore, il y a tournage et bazali vraiment na besoin ya rôle ya mwana, ya rôle wana mwana mobali moko mwa nzunzu mwa alobaka mwa bien. Nde nayei na nga na fute na bale na Armée du Salut. Babimisi nga mpo baremplace nga na leki na nga. Naboyi humiliation na bia, naki nango otala théâtre. Donc jour na ye otala tellement na nde otala bango trop, baparti nyonso banda osala, donc nda ozala nango déjà. Mba moko sœur Alpha ayebisi Bos Kande, aza mpe aya na France, oyo nabengaka vraiment moto asimbi nga nao na loboko mpo na continue chemin molai oyo. Ayebisi ye alobaka bien et puis aza intelligent, rôle wana so bopesi, et puis na courage azalaka nango, akosala yango bien. E bameka opesanga yango na meke mpo osala yango bien, nde bango bamonaki. Ezalaki rôle nini ya mobikisi mbala moko? Non, rien à voir kutu. Rien à voir, eza kaka ke jeune moko boye, parce que ezali mama boye église, ezali il fallait basensibiliser jeunesse. Ke nde nini bajeune babangaka lisusu kolinga bamama te, batantine te. Mais non, nga sikoyo nayeki na nzotya tantine wana litoi. Donc nameki otala kaka nde oyo wana banda osala, et puis nabakisi na mwa mwa mungwa, mwa pilipili. Mwa yanga mpe quoi, mwa kinga. E bamonaki yango bien, malgré nasalaki bien, il a fallu balakisa nga kotelema, babiloko mosusu oyo na ndeko vraiment komaîtrise mpe te. Déjà comme eza première fois naloba ngo mpe awa epa na yo, première fois oyamba nga, j'en profite pour dire merci à Mike La Duchesse. Abobo Manoka ainsi qu'à Boskande, Prince Katoko, pardon, Sam Katokolo et Sam Tumba. Donc voilà. Bango na édifice ya Mobikisi oyo naza lelo. Donc pierre na bango vraiment mpe ezali. Baza na pierre moko bapoza na édifice. Ça c'est très bien. O interpréter rôle wana ya acteur oyo azangaki. Na interpréter. Osalaki yango bien. Nasali yango bien. Après, ntango projet église ya sensibilisation esili nango, nazongi na nga makambo na nga normal, mais bamercenaire baréclame nga. Ah, garçon wana ana quelque chose déjà. Boss Kande oyo nabi aza na France, ye akomi koya oluka nga ti epa na biso. Amona bima jo akomi koambete nga nde nasala nini wana ekoki, mais oh non, oza na avenir, mamunga naomona mpo na yo. Et puis il m'a dit des choses na vivango abe na nga ntango mosusu nga na ozala te, yo otikala na monde nga nde na bando talo. Je sais pas si c'était un prophète. Je sais pas. Et bizarrement, ntango nazwi elengi wana, esali ke voilà, bapanzani baoyo bake boye. Bobo Manoka asali groupe na ye, Duchesse akepa Caleb nani boye. E nga sikoyo natikali daya na gu wana. Alenga mpe nakomi na nga koluka bagroupe oyo esalaka voilà, na continue na eloko yango. Namoni yango déjà eza bien. Et boss ase retrouva yani déjà bapoto, biso mpe tocontinue kaka. Après jour tomoni nanene a na Paris, ayebisi nga: ah, omoni mamu na ndo ayebisi na bi te, yo ozali prophète. En tout cas, ye mpenza foliaka mbongo na. En tout cas. Atoza yango ya mokie so. Mais ye tellement boyebi kaka nakende omona nde mama Mado, mama maboti ye. Nakende omona mama na Kina, nakende omona mama Mado, mwa mbote, mwa nini na cadre wana. E mikolo wana na santa vraiment ke soki ntango mosusu esimba nde naokanisa te, nakende epa mare na bango, mwa mungwa, mwa nini, mpo nalobaka oyo naza lelo eza grâce à mwana na ye. Oui, grâce à Nzambe, mais mwana nini moto atiaki nga vraiment pression pour que na continue na mosala oyo. Absolument. Nasepeli na eloko moko olobi tout à l'heure avant tobanda émission. Nayebi te so yo moko otiaki yango ka te, me ngai efrappe nga makasi. Ntango ozobimisa perruque na yo, olobi na olobi, oyebisi cameraman na biso, olobi na ye perruque ye sikoyo azoseka perruque na yo. Abi na nga: me Marlene, pesa ye ata apenye perruque, eza ya kokuba makasi. Nga alobi te, ye perruque nde tolingela yango kaka bongo. Nasepeli na réponse opesi ye, olobi perruque oyo nde ememi nga na poto. C'est très profond likambo. Efongoli nga baporte ebele. Donc, absolument. Voilà. Groupe ya liboso okotaki mpo banda vraiment sikoyo? Après nini na bango, nalande bango na Les Érudits, groupe Kasongo, que je salue. Ah, comment appelle Kasongo? Je crois à Londres, il paraît. D'accord. Oui, je crois, oui, je crois fois à Londres. Ouais. Kasongo. Na azala wana na bango et puis tant ba panzani panzani na kendaki bakolo histoire. Non, na kende Munduki ya Fio Tingoma. Fio Tingoma azala awa na Suède. Après epai ya Fio Tingoma, naki okende bakolo histoire ya James Kiala, producteur asala Vie de Loin Pomi Nzambe. Nazali wana na baene ebele, entre autres babuibui, bapakalowi, babondo, tozali vraiment mwa bato ebele. Wana groupe Akas? Non, wana sikoyo na groupe ya bakolo histoire ya Nzonzing. Wana ane nini? Wana eza ata ba 2000 ti nakomi déjà na bakolo histoire wana, topusani deja ba 2007 2008. 2007 2008. Et après nabi te, moko mosusu nabi non, nakende kotala vie na nga nono Fuji. Déjà carrière na nga, aza parmi bato na dédié bango vraiment carrière na nga, parce que c'est grâce à lui nde na côté groupe à Vie de Loin. Une fois azalaki na bapaya na ndako na ye, natali ye, en fait nasekisa bango vraiment mwa mingi. Après koseka wana vraiment, le lendemain nango ayobenga nga na téléphone, ayebisi nga: naza na besoin ya oswano mamo, eza sérieux, est ce que je peux? Nayebisi: oui, vas-y. Abi: ah, omona te ke nde osekisa biso lobi, okoki koluka mpe nde mpe oyo élargir yango, batala mpe osekisaka bato nyonso. Nayebisi yo na ndeni non te, koluka groupement boye vraiment bagroupe. Wana Nono Fuji, artiste musicien. Wana aza nano na BCBG. Abi na nga: bagroupe ya nzonzingo wana osala oyo, oluka osala banzonzingo ya mabe te, mais luka groupe moko boye na Kine, créer, sala nkombo na yo, vandisa mwa siko toyo koma ba 2012. Omida ba 2012. Na ye pa abi bon naobengeli Vue de Loin, abengeli nga Vue de Loin na petit frère na nga na nge omona ye, mais apasse na test, soki azwi te, kozwa ye te, mpo ngam nabengi. Donc vraiment nalingi amérité déjà du fait que nga nayoki alobi bongo, nga nazongi naki au travail. Donc na travailla na talaka na bangai kokende tout de suite na se non, faut na se préparer nano. Et so nayebi soki préparation wana ezoyanga une année, ondima te. Oui, parce que pour Vue de Loin, c'est pas un acteur de moindre, un acteur ya monene, oyebi autant que devant. À chaque fois nazalaki so na raisonner kaka na bi ah Fuji abaki Vue de Loin osalisanga test estresse nga parce qu'on entend Vue de Loin série wana. Après 2013 nakenda groupe ya Vue de Loin sans nayebisa nono Fuji, po akoma deya kotianga mpe pression. Nake nayokuta Vue de Loin mpe azala ete bakende bavoyage moko na président Sai na président Sobe, je me rappelle bien. Nasali mpe test na ngai pa chef na nga show, napesi bambote bango bato bayambe nga, bachef Maviokele, baya Yves secrétaire na biso, bachef Mutombo, bachef Aisance, bamami Zokisa, bavie Shogun. Basalisi nga test, bazwi nga. E ntango bazwi nga, akomi na nga mpe korépéter. Un mois après, Vue de Loin auti voyage, aye ozonga. Donc les jours azongi, chef ya répétition oyo nauti ocité tantôt asali yango sikoyo exprès, parce que yando oyebisanga chaque fois: ah, yo non, senti wana elongo yo faut président mon nom. Donc aussitôt président okota, aussitôt yo omatisanga mati. Nasali oyo nameka osala, Vue de Loin asepele nango, mais yebi ka baleader. Wana ozojoue mingimingi rôle nini? Parce que nosalanga barole nanga mosusu, mobikisi kutu nanu te. Mobikisi nano ye te, perruque mpe nano ye te. Perruque mpe nano ye te. Naza déjà na groupe mosusu oyo totravaillaka, tokendaka kosekisa na barestaurant na baville wana, baopoeta, bamaster na ngai ina tosanganaka. Tosanganaka mwa tosali tosala structure na biso, biso banso na biso banso wana. Sikoyo tosangisa bamusicien na bato ya théâtre. Donc wana nazala na groupe na ngai wana, ezalaka mpona baweekend. Mais siko ana ye oluka kopo ezaki batalaka ngai na TV, naye oluka visibilité. Ton père epesili Vue de Loin amoni na ye, opesi mbote na se présente mpe nayebisi ye ngai petit frère ya Nono Fuji, moto abengaka oyo na telefone. Abengaka: ah ok, c'est bon. Après nga mpe nakei nanga, nzoka atikali obenga Fuji po aremercie nga mpe nayebi te. Ah merci petit, on vraiment na sentir c'est bon banini. Un mois après amemi nga voyage. Donc nga voyage ya liboso kolongwa Kinshasa, kobima Kinshasa, d'abord c'est Vue de Loin. Donc kolongwa na nga Kinshasa mpona kende même Congo Central wana nakende, c'est Vue de Loin. Kolongwa, kobima na nga Congo pour la première fois mpona kende Brazzaville, c'est Vue de Loin. Donc ye moto adéviergea bavoyage na nga. Ouais. Ocontinue na groupe à Vue de Loin? Na continue na groupe à Vue de Loin. Jusqu'en quelle année? Non, continue ti lelo nazaka. Ozalaka ti na groupe à Vue de Loin? Seulement président yebi mpe ke naza na baprojet na nga. Mpo bagroupe yango, bon, omoni pourquoi na tuni olongwa quand, parce que bon, omoni biso na poto totala mimika banzonzi bagroupe na bolekana na chaîne nini na Kini? Digital na Biso TV. D'accord, ok, parce que biso mingi banzonzi, biso toyeba yo na nzonzi. Exactement. Kozala groupe à Vue de Loin ti lelo? Ti lelo. D'accord, ok, ça c'est très bien. Ti lelo. Alors chef na biso lelo eza Mabidi. Amabidi, mobali ya Aminata, Aminata son père. Aminata son père, je salue, de gros bisous, ma chérie. Son père. Na Mabidi, mobali Aminata. Alors, nga nazolinga nayeba quand est-ce qu'okomaki mobikisi. Franchement, je brûle d'envie nayebaka place wana. Nazongi moke nsima, nazongi moke nsima na groupe na biso oyo tozali nango wana. On avait vraiment une solidarité, je ne saurais vraiment expliquer ça. Donc twanda oloba lizwi songolo, lizwi mpakala, parce que groupe na biso tokabolaki yango na misu mibale, œil théâtral na œil musical. Et du coup l'un de nos collègues, des membres ya groupe, azali na département musique, Cortési, oyo aza mpe koévolue lelo bien na musique na ye, que je salue. Bientôt Rumba Coloré, donc eza déjà na marché des disques. Cortési aye operdre sœur na ye. Il a fallu na veillée mortuaire koanime ka nde tosalaka même na bafête na banini. Mais non, tant tokomi, en tout cas famille na bango déjà basepela na mamu tosalaka, batikela biso vraiment espace. Excuse-moi, pardon, nabosani. Avant obanda, avant okoma kojouer rôle ya mobikisi, ozalaki déjà pas ya pas Nazalaka déjà pas Vie de Loin. Vie de Loin, oyebanaki mpe déjà. Vie de Loin. Tu étais déjà connu ou pas? Te, nayebana ye nanu te. Babanda obengo na kombo nini? Banda obenganga Bukana six fois. Ah là, c'est pas possible. Donc kombo ozalaki nango aboko ya mobikisi ezalaki Bukana six fois? Abukana six fois. Abukana, banda jouer rôle ya koka. Voilà, donc défaut physique, mais mentalement toujours, nana espoir mon boy. Mon nana défaut, mais j'espérais jouer en 2030 na Chelsea. D'accord. Mozali makolo obukana. Makolo obukana. Ok. Parce que, et puis, so balobi nanga na la foi vient de ce qu'on attend. Donc, nga na ndimake na eta wana, kotambola kutu ya ndo talanga te. Na eta wana na ndo olobake na obeta na Chelsea na 2030. Na otya babia Schmidt, ya bavole. Et pourtant, réalité oyo baomona na nzoto, rien à voir. Mais faudra qu'on se dise que rôle na wana abukana six fois et propulsaki yo mpenza te par rapport à rôle ya mobikisi ndenge. Mais bato bayeba yanga vraiment nango, mpe bato banda olinga personnage wana fort. Et pas président Vie de Loin. Bato banda olinga yango vraiment fort. Na groupe nazalaki parmi bastar, mais star moko boye, vedette, voilà. Abukana six fois. Abukana six fois. Tosala pièce ya Nkela Yangani, Complexe. Esalaka succès mabe. Donc bato banda otuna: mais est ce que ozalaka normal? E yanda ozala na bato mosusu so amoni nga boye, omona voilà, ondima te, osalaka nde nini, tu vois un peu. Ok. D'accord. Alors toke sikoyo place nini oyo kokóma mobikisi? Après na deuil wana, to famille etikeli biso espace parce que banda osepela na mamu tosalaka. Tobongisaki vraiment ya kosekisa bato, ya kobina et puis ya koyemba. Tant bango batikeli biso, ezali vraiment ebele déjà. 0 heure, biso toyebaki kaka tosala 30 minutes, mwa une heure du temps mo boye, c'est bon. Mais après tokati biso: non, bocontinue. Et tant tocontinue wana, oyo nyonso ezalaki déjà élaboré d'avance. Biso mo toyebi déjà ke a tosuki awa. Oyo tobongisaki, tosuki awa. E na ngonga wana, ngam na ndo joue lokola leader quoi. Na bandi osala mbamo narration. Ekomaki bango na matanga, basi mibali bamonaki mona na moto mpe babelelaki: "Mobikisi, mobikisi, mwana oyo bish akufi na nini?" Bongo yoka mpe ndenge mobikisi ayanolaki bango: "Bolela na bino te, mwana oyo bish ezali noko na ye Gomer, motu ani akuti ye." Siko ntango na bino noko na ye Gomer, motu ani akuti wana, eye boye nalobi nkombo oncle ya moto akufi oyo aza maître ya judo. Bablagaka na ye te, ni na bashe ni libanda bashe, maître Goms que je salue. Siko bato nyonso na quartier bavandi, babi: mais impulsion oyo Baozela siko réaction ya maître. Ya maître. Ya maître Goms. Mais impulsion oyo euti ye wapi? Mwa bomo nde babrazzaville balobaka, mwa kobanga mpe esalaka ezwanga. Bato nyonso bavandi nye. Siko mwa soupir mo esalama wana, mbamo mwasi ya maître aseki. Alalela ye mobali na lipeka. Ntango aseki, mobali atali, aseki, ale. Epesi yo. Efongoli nga bato. Et j'en profite pour dire ça ici que inspiration ya jour wana, na on a retrouvé yango lisusu te. En tout cas, so nosambela Nzambe ainspire nga, nayebisaki azongisela nga no inspiration ya jour wana. Et j'en profite pour dire que baninga nyonso tozali na bango wana bacontribuaki na inspiration wana mpo ezala ndenge ekomi lelo. E nalingaka kutu d'ailleurs koloba te ke mobikisi eza baeffort na nga. Nalobaka toujours ke mobikisi eza baeffort mo collectif. Donc il a fallu Seven azala, Blondie Ebonda azala, notre percussionniste à l'époque, il a fallu Cortési azala, il a fallu Décor Ilonga, Décor il fallait azala, il fallait R10. Donc ensemble ya baninga wana nyonso nde esalaki mobikisi. Ah, eh, donc azwa mwa élan ya bien quoi. Donc bayambaki inspiration yango bien. Sene tosalaki na matanga wana, je peux dire c'était ça l'élément déclencheur. Voilà. C'est ça le déclic. Voilà. Basepeli na rôle wana. Parce que ntango nalobi bongo, bango réflexe na bango directement eye na baquestion, bakomotuna nga baquestion, et pourtant, et oui, ezalaki improvisation mo spontanée. Mobikisi sur place. Oui, ezalaki improvisation mo spontanée. Déjà toélaboraki yango te, topréparaki yango te, eye kaka bo. E bango banzi otuna nga bango baquestion, et puis nga mpe nakomo répondre bango. Mais non. Répondre en fait, bazotuna yo neti mobikisi et puis ozo répondre neti Yesu. Nga mpe nao répondre bango bongo. Voilà. Oyoka vraiment ke mpona bameli bangi olobi nini, ocomprendre? Botya wa ambiance na matanga. Yambo ya komela bangi, esengeli kotala libenga na yo soki ekokoka mbongo ya lipa, noki te okoyiba mokokoli ya lipa, mwana na bino kofingisa matiti ya tata. O yo ozali kokumisa bangi, e yo lingaki nakumisa nini? Masanga komela bangi, yo olingi oignore. Allemand nde asala yango te, français nde asala yango, libanais nde asala yango. Ezali matiti ya tata, asalaki yango ndenge asalaki matembele, kobebisa réputation nango te. Tu vois biloko bongo. Maintenant siko auditoire ezali tellement captivé, et puis interaction wana nayebi te, bakomi siko curieux ya kopose nga baquestion, genre basukisa nga quoi. Au fur et à mesure baosala yango, baotuna nga baquestion, baquestion ekoma outa na public, bango lisusu te. Nao répondre, ekoma osala ndenge mo boye, nayebi so tozwa mbongo koleka ndenge tobanda kokende osala na ba restaurant. Na resto na ville, ouais. Je te jure. Mais non, le lendemain baya bavandi, tovandi, tobula eti: ah mais yobi eloko yango, ah eza na inspiration, ah tosala nde nini te, faut totiela yango mayele. Maintenant sikoyo tokóma osala travail d'équipe, toyokani: bon, ça va, travail nango faut esalama ndeni? Faut totuna baquestion moko déjà, tomeka korépondre yango, ezalaka déjà. Maintenant totravaille baquestion réponse te, ah réponse oyo ecorrespondre te. Toza to philosophie ya mobikisi ezalaka so na rate osekisa yo, faut na éduque yo na elo mombwe. Ocomprendre? Mobikisi mpo na bana mibali balingaka kokende ntina quartier 3, baboma na bango nzoto te, babelelaka kaka angelu waniko mosu akoloba ah, bainsanité. Mais naza koéduquer franchement, parce que énergie ya mobali eza na mokongo oyo bato ebele bayebi te. Oh, mais oke nango mpe sous forme ya métaphore, donc. Exactement, en fait eza babilo mo boye, eza vraiment réfléchi. Eza vraiment réfléchi. Moto akomona kaka aosala bamakambo mo boye te. Nazwa temps, tozwaki temps ya koréfléchir sur yango nde sikoyo. Est-ce pas Vue de Loin nabombaki yango nano? Alimoko mosusu na rep na meki obeta yango wana déjà, mobikisi wana tozwa na banini na biso, tokenda wana, tokomi koprésente ya mobikisi, toreprésente, toréfléchir costume na ye et choix ya perruque. Tobaki perruque ne ekozala lisse te. Yo momoni ntango na obimisa yango, ti cameraman alobi mpo amoni ebima na poche ya nzambala. Cameraman asengi topenya yango. Mais non, franchement. Thierry Mongala. Mongala Thierry aleli, ayokeli yango mawa. Ayokeli yango mawa. Abi Marlene, pesa ye pene pene yango. Donc perruque wana outi nango Kini, oye nango mikili. Donc eleki baimmigration. Donc perruque pene mati avion, ezwi visa, mati avion. Ememi nga. Perruque na ememi wana. Donc nga na yo représente nde yango en vrai. Mosala ya parce que na ye mpona mosala. Et puis mosala yango, bato balingaka choix na bango eza mobikisi, profil wana, personnage wana. Donc voilà. Alors bozwi idée ya perruque ezala ndenge nini? Ezala manuka? Ezala bongo manuka. Et puis biso mo lisusu tosali conception ya odénigre yango na baréseau. Ezalaki communication oyo te vraiment na biso moko. Ntango okei nango sikoyo pa Vue de Loin, c'était quoi sa réaction? Ntango sikoyo nake pa, nakomi nameki yango epa Vue de la Vue de la esinga, mais eloko bizarrement na pièce ya théâtre epa Vue de Loin, natikala jamais kosala kimobikisi. Nandosaka mobikisi ya nino, mais na bavoyage oyo koyebisanga kaka perruque na tenue na wana, kozangisa yango te. Donc bavoyage omona vraiment ke nasalaka mobikisi. Bato bayebi Vie de Loin oyo ando oya na bavoyage, bando obengisa ye. Je salue le boss Soumangenoni ya mama Lucrèce na Brazzaville. Na 2016 na fête ya mariage ne, Vie de Loin memanga, tozala na mama Kalunga. Eza jour oyo ngai nalobaki ezala baptême, po ntango mosusu parce mokili edécouvrir nga nde edécouvrir nga bo, parce que na voyage wana na presta parmi les grands, mama Kalunga, Yamode, le roi du rire, phénomène ladi esobe na ye mon Vie de Loin. E bazongi nsima, batiki nga na jouer en leader. Na rôle ya kimobix. Na rôle sikoyo ya kimobix. Soumangenoni, peut-être ayo oyeba susu te, lui aussi il avait prophétisé pour moi. Aloba, ayebisa Vie de Loin, abi: ah, ye awuti wapi? Vie de Loin abi te mwana nga, abi asimba ye bien, aosa fierté na. Et aujourd'hui je fais la fierté de mon papa et je suis fier d'être son fils. Artistiquement parlant, papa na biso ayo silika Georges Bankale. Voilà, ça c'est très bien. Alors nous en profitons pour déjà saluer nos partenaires les plus privilégiés. Choisi Matata, l'ange céleste, le maître de leur maître, Choisi Matata, le vénérable. Lui, quand il promet, il réalise deux fois. Choisi Matata, ça dit vraiment le seul et l'unique, quoi. Quoi, Choisi Matata, merci beaucoup. Encore, nous saluons notre partenaire le plus privilégié, Jojo Mandiki, Mapata, le professeur des élèves, ya Jojo Mandiki, le millionnaire, le boss, ya Jojo Mandiki, merci beaucoup déjà pour tout ce que tu fais pour nous et également le président Georges Edgar Bampale, hein, l'activiste aux droits de l'homme en Allemagne. Georges Edgar Bampale, merci beaucoup. Lui aussi, c'est un partenaire vraiment privilégié qui travaille avec nous. Alors, Mobikisi, Junior Bankale. Bankale. Mpona tobenga Georges Bampale. Bankale, wana papa. Géniteur. Te na tobwaka Georges Bampale. Ah, Georges Bampale, na Allemagne mobwaki. Na Allemagne. Ah ouais. Papa combien nani? Georges. Ah, papa pe Georges Bankale. Bankale. OK, d'accord. Alors, na kati ya groupe ya Vie de Loin, oye na rôle ya mobikisi. En tout cas, franchement, ekangaki ya, je tiens vraiment à te féliciter. Merci beaucoup. Ekangi makasi rôle wana ojouaka, bato ebele basepelaka. Alors c'est vrai que c'est un rôle éducatif, c'est pas facile pour toi parce que eza rôle moko okokende mingi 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 dans les bêtises te, faut ozalaka na position moko éducatif. Positive, ouais. Voilà. Oza na raison. Et puis rôle wana depuis Osinspiraka na nini? C'était ça ma question. En fait, je lis beaucoup. Bon, pas beaucoup, mais j'aime lire. Tu aimes lire. Tu lis quel genre de livre? Tu lis la Bible? La Bible. Tu lis quoi? Je lis nyonso eza bien D'accord. Pour la compréhension. Et pour na mobikisi, natangaka mingi un auteur libanais, Khalil Gibran. Khalil Gibran, ye mpe bando poser ba question ndeka bando poser Jésus. Et puis il a parlé de tout sauf rien. Khalil Gibran. Osinspira mingi mingi kuna. Na les prophètes, na œuvre na ye les prophètes. D'accord. Oyebisi biso ti lelo oza kaka na groupe ya Vie de Loin, mais eloko mo toremarka, bagroupe yango ndenge ekóma lelo, omona botravaille na groupe ya mutu, mais boza mpe na neti na mwa, en fait neti omona nayebi te, neti tobi exemple ya Mabidina Aminata, son père, bazalaka pa Vie de Loin. Ben, Mabidina azala pas Vie de Loin, kaka pas Vie de Loin, mais son père azala jamais actrice ya Vie de Loin. Ah, donc oyo basalaka ezalaka nde banzonzing, ndenge tolobaka nzonzing. Sikoyo différence nini ezala kosala nzonzing na kosala na groupe oyo mpenza bayebeli yo? Différence yango ndenge nini? Nzonzing eza sélection. Donc c'est-à-dire eza owa Léopard, bajoueur Mazembe, ya Lupopo, ya Vita, ya Renaissance, ya nini, basangisi bino mpona but moko. Yo mpe okosala nzonzing na yo moko? Oui, osélectionne baacteur ya oui, théâtre? Je l'ai fait. Osélectionne baacteur ya théâtre. À part kozala acteur ou encore artiste et comédien, naza mpe producteur ya. Apparemment. Ba apparemment ba producteur ya théâtre bazala lisusu te, boboma bango bino mo bokoma ba producteur, boboma ba producteur nyonso ya théâtre. Mais eza mpe Bino nyonso bokoma ba producteur. Koboma, terme oboma na koappuyer yango te vraiment, mais na olobaka ke biso mo mpe tokoma koluka kos'investir na biso moko. Pourquoi? Parce que omonaki bando olela bino mbongo trop mpo baproducteur yango bofungola misu. Bon, ezalaka par rapport mpe ya évolution, hein. Lelo eza ya technologie. Technologie, il faut ozala na chaîne YouTube. Déjà soit na chaîne YouTube, il faut proposer contenu. Donc esenga déjà obenga songolo mpakala, boya botyanga poa, songolo mpakala mpe abenga bino botya ye poa mpo na suka revenu ezala. Mais neti ngai mpe, je peux aussi me présenter en productrice na ye, nazwi yo mobikisi, nazwi Aminata son père, nazwi peut-être Fatou Kayembe, nazwi Ursi Peshanga. Ça dépend. Na produire bino, mais nga nazala nga actrice ya théâtre te. Exactement, basala yango mpe baza ebele. Ekoma mwa rare, on dirait bokomaka na coterie ya bino na bino kaka. Baza na bango, basala yango, mais énergie, bato, mutu na moto akoma oluka koptia nde na makambo na ye, voilà. Ok. Alors Mobikisi Junior Bankale, yebisa biso nanu, lelo mbutu mbutu ekoti na théâtre, mbutu mbutu ekoti mpa na bino bandeko na biso bacomédien. Tomoni bokomi divise na deux camps, ekomi Ah bon? Deux camps, ouais. Oyebi yango te? Ngai nazo apprendre yo. Peut-être. Ah, bokoma mpenza na deux camps na théâtre. Kote oyo tomonaka camp ya Belle Vue, kote oyo camp ya Sila. Yo oza na camp nani? Na camp ya art. Baolanda yo, ah? Nga na camp ya art. Belle Vue na Sila baolanda yo. Bango balinga te nazala mutu na bango. Belle Vue azolanda yo, Sila mpe azolanda. Oui, ce sont mes sœurs que j'aime bien, que je respecte. Bazo promouvoir théâtre, bazo promouvoir cinéma. En tout cas, baza bana basi oyo l'État faut atya nde maboko. Mais nini ekomi lelo ke soki osali nzonzing pa ya Sila Bisalu, Bellevue aozwa yo te? Soki osali nzonzing pa Bellevue, Sila Bisalu aozwa yo te? Wana sikoyo bango mo nde baza mieux placé ya koexpliquer yango bien, parce que so nga alobi na expliquer yango kaka nde nayoki, ntango mosusu nako répondre bien te. Siko faut répondre ata mwa ndambo oka yo oyebi, esala biso bien. Te, na maîtrise te, mpo na respect na yo, ya bato baotala biso, naolinga te na répondre kaka mpo bomona, ah, na répondaki, nayebi te so ojoue kuna, ah, baboya. En tout cas, ngai nayebi bongo te. Yo joua na nzonzinga nani entre Sila na Bellevue? Ojoua na nzonzinga? Bango nyonso déjà na joua na bachaîne na bango. Na Bellevue TV na joue na bamajabu comédie, eza parmi mpe babiloko esalaki bien. Si, esala o mpe eloko wana. Esala bien. Voilà, epai ya SB na figura na elo mo boye na baemanu Tara, je sais pas sous titre nango ezala nini. Moi, ça me dérange pas. Et puis nga déjà nayebi un artiste aza na liboma. Artiste faut ozala liboma, moto ya liboma, c'est-à-dire liberté moko boye, akozala na besoin kolala place asalita, na besoin permission ya motu te. Donc déjà lokwa artiste, nakozala na gauche to na droite te. Hein. Non, mais parce que lelo mpe tooma komona yango, omona mpenza même baacteur ya théâtre, bacomédien oyo kutu babanda comédie kala. Bon, c'est vrai que Sila mpe sa date, Sila banda mpe kala. Peut-être Bellevue nde aye un peu sika par rapport à Sila. Bellevue aye sika na masolo yango ya théâtre, mais omona bacomédien mosusu mpenza babanda mpe théâtre kala, bazokɔta na kati. Ya mosusu omona na makambo ya production, mambo yango ya complexe, na mambo ya mosala, hein, ya ancienneté. SB, Sila Bisalu Bekam, abanda liboso ya Bellevue, mais na mambo ya production, chaîne ya Bellevue eza mokolo ya chaîne ya Sila. Chaîne ya Bellevue eza chaîne ya Bellevue na chaîne ya Sila, nani aza na baabonnés ebele? Baabonnés nayebi te, mais oyo nayebi ke Bellevue TV ebanda avant. Avant Sila. Sila. Donc Sila fungola nanu misu, tazala nanu ble, naoyeba te makambo ya chaîne. Tamso azelani 4 ans, mais na meki kaka mwa koéclaircir par rapport ya, hein, voilà, aza ancienne ya Bellevue na mosala, mais na production, na mambo ya bachaîne YouTube, ye aye nsima ya Bellevue. Bon, nga mpe naokota kaka na mwa polémique na bino yango. En tout cas, vraiment nazokota dernièrement mpe na yambe Anse Luzolo, napozaki ye la même question je vais te poser tout à l'heure. Nakota mpe na mwa polémique yango. Bandeko na nga théâtre, bayebisi yo ozwi producteur moko, abi nazoproduire yo, oza comme leader ya nzonzingi wana. Siko na nzonzingi wana, entre Sila na Bellevue, mponaka motu moko akota na nzonzingi na yo, opona nani? Non, mpona motu oyo répondre na profil ya eloko na olinga osala. Yo na Anse boya mayele, opesaka réponse moko, eh. Oh, ipa lobeka bon. Ozoloba répondu textuellement. Ah bon, Fantomas na mpe bambote ebele. Luzolo. Wa babene na biso, baza vraiment bene na biso, babande ya mosalo avant biso quoi. Okopona nani, moto azorépondre na? Donc non, edépendre na eloko na osala, film na osala. So namoni eza na profil ya Sila Bisalu ou encore ya Belleville, nazwa sans problème. Sans problème. Bango mibale barejouer place moko te, hein? Pourquoi pas? C'est impossible. Non, c'est pas impossible, c'est probable, c'est possible même. Po tomona bango mpe bajoua place moko te depuis baguerre na bango ebanda. Bino boconseillera bango te? Tomona même bana na bango oyo babimisa na théâtre, franchement, des clashs, des insultes sur les réseaux sociaux, sur TikTok, sur YouTube. Mais laisse tomber, omona mpena mwana moko mokie otata montre trop, boza pressé. Non, ça va, naza à l'aise. Namoni ota montre. Non, trop bozelo, eh. Non, ça va. Ah d'accord. Ça va. Je disais donc, baclash ekoma trop. Omona groupe ya Sila bazoclashe sur Bellevue, groupe ya Bellevue, ba petite ya Bellevue mpe bazocrache sur Sila. Même pas bapetite, omona mpena bamikolo, basere mpena mikolo ya théâtre oyebi wana. Omona mpena moko aza pour Bellevue, mosusu aza pour Sila. Mapama bino bamibali, namona bino bozala na guerre wana mpena mingimingi te. Bino bokota makambo yango mingimingi te. Ezaka nga vraiment, nga personnellement nalingaka bato nyonso, nalingaka bato nyonso. Et puis nalingaka concurrence, faut ezalaka mais loyal, eh. So tokomi kotouche bafamille, bapoint mosusu eza sensible, là nazala vraiment d'accord te. Siko nini esalaka ke kaka bango mibale, Sila na Bellevue, nde bazalaka toujours na concurrence, na koswana? Bon, toyebi liboso ezalaka Sila na Ursile Peshanga, bacamarade ya makasi. Mpo nga to nazalaka na Kine à l'époque, nayebi otambola wana, Ursile Peshanga master na nga, tobanda otambola na Peshanga. Place nayebela, place na approcha Sila, parce qu'à l'époque Sila na Peshanga bazalaki linzaka na mosapi, eh? Bon, et puis après baproblème ekóma mpe ntina famille, bayokabwana oyo eleka eleka. Mais lelo guerre ekóma nde Sila na Bellevue. Pourtant Bellevue aye na ye sika na théâtre par rapport à Sila. Guerre yango euta wapi? En tout cas nayebi te. Te, faut yeba, oza monzi wana. Kasaka il faut nayeba. Eza concurrence ya mosala, concurrence ya mbongo to nini? En tout cas provenance nango naomaîtrise te, naomaîtrise te. E place mpe ntango mosusu ebandelaki, nayebi te. Nalingi te nalobaka mpo na osepelisa yo. Après omona ntango mosusu nga nalobi boye, nzoka ezali nango bongo te. Et puis na expose sous famille na nga, yo moko toloba de gauche ou encore à droite, batire ekipaka te. Donc nayebi te. D'accord. Lelo na monde ya théâtre oyo bosalaka, soki toyebi eza na baya mibali oyo boya mpe korévolutionne mosala wana, mobikisi, totangi Décor Ilonga, otangaki ye tout à l'heure. Décor Ilonga. Bakomba wana ezalaka mpasi. Mabidi. Mabidi. Mosu azalaka Jérémi Chabani. Oui, Jérémi. Mosu azalaka mwindu boye, nani? Mwindu. Wana nani wana? Bajwa mingi na badécor, banzonzingi na badécor, na deux acteurs, nazobosana bakombo na bango. Lobango so baolanda bayo. Yoka, bajwa mingi bango trois, Décor. Eyenga. Non, kanisa bien, bajwaka Décor na moko azalaka mwindu boye, na mosusu azalaka pembe. Ah, bakombo ebungi ngai. Bakombo na bango oyebi bango edengako. Te, nayebi bato olobela te. Peut-être so olobi kombo na oyeba bango. Ah, kombo. En tout cas, kombe ebongi nga, mais oyebi bango. Bon, banani oyo omoni un peu baye korévolutionner théâtre, peut-être bakoma na bango mpe ebima wana, génération na bino, hein, kotanga ba anse te, bagénération ba anse. Toza ebele, toza vraiment ebele. Décor, Jérémie, baza ebele, hein. Baza ebele. Na mayi misusu oko kotanga te, eza mwa mpasi mpo tanga bango. Te, oh, nga azala na problème na mutu moko te na mokili. Décor Ilonga jouera trop na bamaster ne mibale bo. Mwana Roger Kalala. Pas du tout. Moko azalaka mwindu, moko azalaka pembe. Mwana. Se lero opesaka koma baacteur wana, azotuna te. Ah, Selio. À répondre déjà oyeba te. Ouais, natangi Aïda. Thierry Mongala, okopesaka koma baacteur, nazotuna te. Aïda, bato barévolutionnaire, Aïda. Ne susu. Mibale bajouera na décor, bajouera banzonzi trop na décor. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Wana oloba nani? Gesho Ingange te boye? Ah, Gesho. Gesho na Pierrot. Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi. Ah, balimbi, pardon, nabosani bakombo na bango, pourtant nasepela na bango. Kotango oloba bongo. Gesho alobaka, ye azalaka nani, azalaka abengaka bafan na ye banani, barocambolesque. Barocambolesque. Barocambolesque na Pierrot Ndombasi. Un metteur en scène de formation. Oui. Ye moto azalaka metteur en scène na Kenny Mabidi na spectacle na nga na Showbuzz. Basalelanga mise en scène. Relation na bino na bango nyonso totangi bakombo ezalaka ndeni? Trop bien. Pierrot, c'est mon voisin. Trop bien te, ozokosanga pourquoi? Comment ça na? Ozokosanga pourquoi, mobikisi? Bino boswanelaka eloko moko? Nini? Boswanela mbongo te, kote mbongo mpenza bozalaka bien. Non, en fait. Omoni yo, mobikisi, Gesho, Pierrot Ndombasi, Décor te, Mabidi na otya ye te. Mabidi azalaka wana beau frère na nga, mobali Abidi ata son père na otya Mabidi te. So abikaka bino 4 wana, mobikisi, Gesho, Pierrot Ndombasi, Décor Ilonga, boswanelaka trop basi ya poto. Te. C'est la vérité. Déjà ntango otie bowelaka. Yoka nondo tie Décor aza marié, Divine Malembe na Piembo te. Pierrot. Ah, mama, alimbisanga. Pierrot Ndombasi. Ezaka nde nayoka. Ah, Pierrot Ndombasi aza marié. Balimbisanga bamama. Mama Klakla na Pembo te. Président Gesho Ingangi marié, donc mère. Yo mpe marié. En devenir. Donc mwasi ya Décor, ya Gesho na ya Pierrot, balimbisanga, pardon. Eza ndenge mabe te, ezaka nde nayokaki yango mpe na ye na information babike boyelaka basi ya poto. Te, lokuta. Eza vraiment lokuta. Eza lokuta. Barelation ya bino eza au beau fixe, boyokanaka bien? Trop bien, trop bien. Et puis nga nakozala parmi moto azanga rancune. Ok, moto azanga rancune, mais banzonzi mosusu babengaka okende, okendaka te. Babi yo mpenza osélectionnaka banzonzinga, kosélectionne yo mpenza oponaka banzonzinga, opona. Bakosi na bango. Banzonzinga. Nga so omoni nga esika te, seke babengi nga te. Partout omona nga na vie, ata na mosika, seke babengi nga. Nga so babengi nga te, nayaka te. Po miso bakenda ojouer, babengaka bango te, ndenge olingi. Te, nalingi naloba no kaka so olobi ke nayaka te na babilo mosusu, seke ta mosusu babengi nga te. Donc déjà so babengi nga te, naoya te. Parfois j'adore chômer chez moi à la maison. Surtout soki cachet eza mokie. Non, même Tu pas. bouges même pas Moi, de moi chez je toi. travaille pas pour l'argent. Tu travailles pourquoi? Je travaille pour avoir l'expérience. D'accord. Parce que je sais que mais tu vis de l'expérience- Tu vis de l'argent. Oui, biso nyonso toza nango besoin, biso nyonso toza nango besoin. Mais ntango nalobi bongo, eza façon ya olobaka ke eza na babilo mosusu nakenda kosala o encore oyo nasala. So otali mpe boye, naye nanga kaka po ta mosusu eza mpe relation. Naye nanga Donc, mpe eza ta badozi mosusu. Mosusu bosala mpe bafutaka mpe bino te, osali kaka Te, wana gratuitement kala, wana kala, lelo te. Mais bato mosusu mpe oyo ta mosusu baoya lelo, wana bangonga ya sacrifice. Oye mpe ma boye, bayebisi yo nde nini, tala kaka bani, fait tolibérer bato. Wana so bandi sika, nano oyebani te. Wana bayebisi yo, tala kaka, fait tolibérer bato wana ya nsima. Surtout nde okomoya poto boye, toyoki tarif emati, eh. Donc yebi kaka. So banda ozwa 500, okomi na 855, eh. Tarif emati, eh. Mais après- Perike bobikisa emati, avion. Mais epoto. Mais après nde nauti oloba déjà, nalinga nanu ntango na moni, même ntango na ye mission, ntango na ye mission déjà, eza te ke topréparaki ke oya na nini boye, non. Ntango oyebisi nga est ce que asoki oyaki na perruque no, elingi esala bien. Du coup nalati yango. Nasanti kotambola wana munduki. Donc eza kwa pasteur moko baki oteya abi Bible ana eza baverset na Bible, ana baverset na biblique mutu. Na mutu te, bandime te, fo bimisa yango ata na tiombo, otangela bato liloba Nzambe avec précision. D'accord. Sikoyo yo mpena omoni ndenge ojouer théâtre wana, otalaka mpe bandeko no mosusu bajouaka, oza mpe na bapréférence na yo? Oui. Neti nga nde naza boye, nde nasalaka mosala na nga ya chronique, ezaka chronique musicale te, parce que toza musicien te. Na yambi yo, nasalaka nyonso, politique et tout, tout ce que vous voulez. Naza mpe na ba Socio-culturel. Voilà, socio-politico-culturel. Politico-culturel. Voilà. Tu es dans tout en fait. Socio-politico-culturel, donc wana eza mpe na orthographe moko pointu. Alors qu'est-ce que j'allais dire? Naza mpe na bapréféré na nga ya bandeko chronique. Basala mosala nde mo na nga naza paa na motu mosusu oyo namoni émission ne boye, na ofanda na tali mosusu mpaso namoni boye, na zape, a alongba kuna. Sikoyo yo mpo ozalaka na ba acteur préféré na yo na Baza théâtre? ebele. Baza Tanga kaka ebele. misato, kotanga no ebele te po Eh. tolala ya mibali, tanga kaka Ya trois. mibali, Nkela Yangani. Olingi Ekela trop, otangi trop d'émission. Aza boyaki na ye. Tobanda oya na ye na immigration na biso kuna, leki te. Non, ne me dis pas ça. Autorisation parentale ezala te. Oh non, arrête. Ozinga, tu m'as eu, toi. Nkela Yangani. Tu m'as eu. Asa zongi, toi, ça. Ah. Te, ya yaki te, ya oya na mois prochain quoi. D'accord. Donc, acteur na yo préféré, tobitanga kaka misato. Baza na bango ebele, hein, mais tozwa kaka misato. Kela Yangani. Nkela Yangani. Lui, c'est ton ami inséparable, apparemment. Donc un partenaire à vie. Ok. Azala mokolo to mwa moke? Age ni baloba yango te, osala insomnie. Hein, s'il te plaît, kokota kuna te, s'il te plaît. Nga kumuko mosusu nasala effort nayebaki mokolo na ye, place oyo nakoyeba yango bien, ezalelanga problème. Place na oyebaki mokolo ne bien. Mais okokaka te. Nakoka te. D'accord. Namema ye piscine, nasalaka age d'attrape, alongola mwa pantalon à partir ya décalé, na oyeba mwa kotala ye bien. Oh. Omona deya décalé ya libende. À part Kela Yangani. Nkela Yangani, ya baza ebele, hein. Yo bina ntanga kaka misato. Eh, misato ka. Ok. Oh, natangi Kela Yangani, natangi Décor Ilonga, natangi Jérémi, nalinga mpe je na ye, naobakisa susu, nabakisa. Eloni olingaka pa Jérémi? Elo nalinga pa Jérémi. Eloni osepelaka nango pa Jérémi? Sa façon de faire les choses. Ndenge akatela bato ya mangala na ye wana, nde ye osepelaka nango? Bon, réflexe wana mpe namona yango ezala mwa drôle, nde nini moto alobi likambo boye, mbala moko tala aa na babilo mosusu alobaka, navandima natali eh. Sikoyo ngai na mituna question Akanisa ye moko. nini? Est ce que wana ezalaka éducation azopesa bana ou bien? Ye nde faut défendre œuvre ne bien. Nga na ndenge na oza parent? Oui. Oza parent? Ouais, na parent. En tant que parent, mwana aza âge nini? Bana mike. Voilà. Jérémy Chabani, napesi ye mbote. Je l'aime beaucoup, aza ndeko na biso congolais. Mais nga na pose oka question en tant que parent, oza na bana, faut éduquer. Ndenge Jérémy akatelaka bato bangala bongo na bathéâtre na ye, mpo na bana ezalaka éducation to ezalaka, voilà, mosusu na bongo totanga nkombo? Je pense bien, genre question oyo, ye mo nde faut répondre yango bien, parce que eza œuvre na ye. Nga na ko expliquer œuvre na ye te na place ne, avec beaucoup de respect. Ok. Décor, olingelaki nini? Décor, savoir. Wana ezika wana nde olingaka, olingaka noka voi décor nde ezika wana. Olobi. Na décor voi noka nde ezika wana nde. Nga abenga yango voi zelo, voi nekota zelo. Et puis ana baréflexe moko. Et puis omoni état azala nango so aloba makambo ya sérieux te. Hein? Donc aloba likambo boye, eza boye, mais ye aza boye, ana baattitude mosusu esekisanga fort. Décor Ilonga. Décor Ilonga, c'est vraiment un ami d'enfance. Ok, d'accord. Même avenue toyebani, bafamille. Ok. Ebona bana basi? Na bana basi, ah, na fanatika bato ebele. Tangela na trois personnes, s'il te plaît. Et si ça me plaît pas? S'il te plaît. Bato ya poto. S'il te plaît, tangelaka trois personnes. Mot magique, s'il te plaît. Mot magique, tangelaka trois personnes na bana basi ya théâtre osepelaka. Ah, na bana basi ya théâtre, nalingaka Cardozo Mille Esprit. Ah. Nalingaka Mimi Kabongo na esiko Mimi. Ah, fille de ouf. Na fanatique na mabe. Tozalaki te na Paris, ah. Obi fille de ouf. Fille de ouf. Donc na fanatique na mabe. Eh, donc sur scène imprévisible. Eh, sur scène, so oza nde na scène, hein? Faut ozala concentré. Fille de ouf. Fille de ouf. Mimi Kabongo, je salue. So déjà banza okende, moi so banza okende déjà peme ekomokende mama na ngai, la fille de ouf, partenaire. Troisième personne, troisième. Aïda. Fille. Aïda Gladys. Eh, Aïda. Na Paris. Ah. Eh, na Paris. Tozali na Paris même appartement moko. Elo nyonso epaya nango pa Aïda. Epa Aïda. Ouais. Aïda, son côté Aïda aza moto ya liboma na scène, akoma moto ya liboma, akoma omoni kizengi, akoma vraiment kizengi. Et pourtant c'est une personne respectueuse. Très gentil. Trop gentil, s'il faut le dire. Poli. Trop poli. Non. Et social. Moi, sana Aïda aza bien éduqué. Et social. Namona une fois boye ana poto, elle m'a marqué. Elle est bien éduquée, très polie. Moi, je peux le témoigner. Vraiment, c'est ça. Ah, ok, musika. Vraiment. Et là, on lingara pas Cardozo Mille Esprit. Cardozo, nalinga jeu na ye. Nga moi qui britandela. Qui britandela na ye. Eh, moi bloni moi ça eh, et surtout so aza na ba rôle mo boye ke faut grimacer. Ah, ba grimace. Makasi. Eh, ah, ba grimace mo boye. Eh, dozo. Dozo. Rôle moko Cardozo joua na seka na Roma, na seka mabe na nani na eh, comme acteur ozobunga bunga. Acteur totota. Oh, bakome bungenga tototanga. Gesho. Donc l'autre. Pierrot. Pierrot Dombasi. Azali mwasi ya Pierrot Dombasi. Baosola, Pierrot abaluki akende. Tu sais qu'il a donné une fessée à Pierrot. Bon, d'habitude, les mobali nde abeta mwasi fessée. Ye soit ça le contraire quand nous hommes ils sont beta Pierrot fessée, n'est-ce pas? Mille esprits. Laisse tomber. En tout cas, ça mais sinon bien. Bazebele, bazebele baartiste wana batalent. Lelo so ozalaka comédien, tolingi ozala nani? Lelo so nazali comédien te, nazali na rêve ozala avocat ou encore médecin. Ok. Ah, na elongi na yo mpe elingi ekende, surtout na elobela mobikisi, elingi ekende. Surtout que j'ai des amis médecins, docteur Priscille Masele, je salue. Nga lelo ya na bato mosusu so otie nga na milieu bamédecin, eh, non, c'est retrouvé mwa moke. D'accord. Oye na poto, c'est oye na poto, oyaka déjà ou c'est ta première fois? Tour oyo. Ah. Te, eza quatrième fois na nga. Quatrième fois. D'accord. Ozoya osala nini na poto? Po ozoya, ozozonga, ozoya, ozozonga. Mosala. Mosala bozojoue na basale? Ouais. Kaka na France to na bapays mosusu neti tour oye? Tour oyo toyaki ezalaki, tokendaki Italie. Tout à l'heure nauti opesa programme ya fondation. Na Aida. Ya Lisboy Fondation. Ngai Esobe, président Esobe, na Mimi Kabon. Na Aida toyaki kotala salle photo presté le 28 juin na Italie. Et tozali na projet mosusu ya film, ngai na président Esobe na Rennes. Je salue Lionel Nzei, le fils de maître Nzei Ivan Moussala, un grand metteur en scène de l'Afrique centrale. Mwana na ye aza na Rennes, aya na projet ne moko ya court métrage e wana na participer na projet omenaki mobikisi te. Wana ezali mama bafrançais ebele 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 ebele. Mais tu te sens très bien en français déjà, yo toza na problème wana te? Non, wana ezala nango mpe ata osexprime so ndeni te, otangi ka omémorise, osali, hein? Et surtout que nauti vraiment nde na bathéâtre classique avant naya na théâtre populaire. D'accord. Ok, alors nayebi te, bathéâtre na biso ezalaka consommé kaka pa bacongolais, hein? So tobi à l'exemple, tozwa neti ya musique na biso. So ozwi musique neti ya Ferre Gola, musique ya Fally, ya Koffi, ya Werrason, ya JB Mpiana et que sais-je encore, oui, bango nyonso wana, omona que eza consommé même au-delà de nos frontières. Ya communauté, ouais. Non, oui, bapays mosusu mpe bayokaka bamusique ya baartiste na biso congolais. Exactement. Mais par contre, bino baartiste comédien na biso boza consommé kaka pa bacongolais. Libana bacongolais bobimaka te, bayebi bino te, eza mwa mpasi. Ouais. Et c'est dû à quoi? Non, contredire yo te. Déjà toa na problème nanu ya toa na industrie te, eh, qu'on se le dise. Que voilà, tolobi que pas mal namonaka ya na baboîte oyo eza genre bamekaka un peu to Kongo ebimisa mutu neti par exemple tosala film. Tosala film auti ozala film enemi uti ozala nominé na festival à Cannes na France, c'est déjà un pas. Bachoper Kabamba, ntango mosusu bato na otanga oyeba no bango te. Oyeba no bango te po baza vraiment côté populaire te, quoi. Mais cinéma na biso eza na bato oyo bazotia mayele pour que ebimisa mwa mutu. Mais ce que so toye na contexte ya théâtre na biso, oui, baeffort ezala, mais ezala pe te. Je m'explique. Déjà, on est basé sur des improvisations spontanées au lieu tozala basé na baimprovisation mo sur canevas. Je m'explique. Donc, c'est-à-dire, une improvisation sur canevas, c'est un projet bien élaboré d'avance. C'est-à-dire toye tosala film mo boye, babandi nga nanu basali casting. Na casting, batali ya profil oyo bazali nango besoin, yango wana erépondre epa na yo. Ok, baintervention na yo yango, barelate oyo histoire, intervention oyo yango. Ale, bazwi texte, bapesi yo e texte wana, baopesi yo eza na badidascalie na kati. Donc didascalie eza direction ya jeu d'acteur. Donc ntango naotanga texte eya na place moko mana omona entre parenthèse, donc expliquer na mouvement na ngai na osala pendant que naoloba maloba wana. Je sais pas si je me fais comprendre. Oui, bien sûr. Donc eza te ke nayeka mbala moko, babriefe nga, ozala mwana ebakata, ebakata abimi na Gesho, yo sepeli nango te, mbama oyo okobenga nani, ocomprendre? Nalobi te ke eza mosala moko ezanga ntina. Par contre, eza Mais eza façon botravaillaka banzonzi. Kasi yango nalobi. Omona yango me na bamaking of na bino. Yango nalobi. Bato batelemi wana, c'est-à-dire ozopesa bango barole kaka na misapi. Kasi yo mwasi na ye siko okuti na mbando. Na banorme eza bien te. Voilà. Na banorme eza bien te. Na banorme eza bien te mpo tokóma na niveau olobake batala biso ebele wana, mpo tokosala mpe kaka na lingala wana, mais tostructure yango, bakosous-titre mpe, parce que nga atalaka Apocalypto, bajoue yango na langue maternelle na bango. Rien à voir na anglais na oui, français. Namonaka sous-titrage. Basérie ya batanzanie basala yango na swahili. Mais baosous-titre. Etalamaka makasi na. Donc, c'est-à-dire déjà nanu Tozoki to banigeria te, nalobaki ka batanzanie bajoua na swahili. Voilà. Ouais. Déjà Banigérien kutu kotanga te, parce que bango baza ntina Netflix. Et puis Netflix yango baza, eza ka lelo te nde na biso na Netflix. Baa na bafilme ya ba 5 ans, 6 ans passé, 7 ans, donc bakotaki yango mwa. Donc c'est-à-dire côté wana ezala mwa mpasi to traverser bafrontière, ocomprend? Parce que déjà ntango tosali yango kaka bongo, tomonte yango kaka bongo, eza na eza sous-titré te. Et puis tobwaka yango kaka bongo, tozela Marlène Kasanga, libangani eza na kati ya tala. Nga mpe naobenga ye na biso andeni oke libangano. Et puis ntango oyoki libangano wana, donc oza na difficulté, ntango mosusu osala nga remarque po ntango mosusu naobwako te. On comprend? Oui. Dans le sens là. Mais sinon bilo mosusu mpe ekendaka mpe na politique culturelle. Absolument. On dirait mboka na biso peut-être tozo promouvoir mingi musique que théâtre, c'est ce que tu veux dire? Donc culture en général eza kaka musique te, eza mpe kaka théâtre te, eza bilo ebele. Déjà toza nano na badifficulté ya basite, surtout biso bacomédien ke site moni neti na Banigérien na baa na basite mosusu, leta moto atongela bango. Est ce que comprendre? D'accord, batongela bango mpo bafandaka to mpo batournaka? Donc site na bango, donc baya kotourne wana. Ocomprendre? Et l'état, barevenu eyaka mpe na aza na bapourcentage, baya babilo moko esalama wana oyo ta mosusu na maîtrise mpe bien te. Est ce que ocomprendre? Parce que biso déjà difficulté ya liboso ezalaka ke tozosala filme, na filme wana funa azala patron, mais ndako oyo ifale nazwa oyo ekosalaka ye nazala patron, baboyi. Naki ozwa ndako moko boye, bandimi naki patron na ngai esimba te. Concordé te, ouais. Est ce que vous comprenez? Si, si. Voiture oyo fallait nazwa, donc C'est un peu ça. Ah. C'est un peu ça. Mais quand même, félicitations, parce que génération na bino, génération ya lelo, il y a acteur, il y a théâtre, franchement, en tout cas. Eh, boza na mwa eloko, hein. Moi, bozwi pende ezali, hein. Ah bon? Oui, tomona yango ti. Boza na mwa eloko par rapport ya bakulutu na biso, oyebi na otanga nanga bakombo te. Mingi bakufa ba locataire. Mais bino lona ba âge na bino bosomba ba mpango, c'est une chose à féliciter. Eza na pena misu. Eza ka temps ntan mosusu bakulutu wana, excuse oyo oloba, ntan mosusu base sacrifiaki ou encore bazalaki victime ya système politique moko ke e promouvoir baartiste te quoi. Est ce que ocomprendre nde na oloba? Tokokanisa kaka ke ah, base retrouva te mpo bazala mayele te, to biso toleki bango na talent. Te, nalobeli likambo ya talent te. Non, likambo ya talent exemple. En tout cas soki nalobi ke na compare génération na bino na ya bagroupe Salongo, bagroupe Nzoya, en tout cas, excusez nga, bino kuna talent botelema te, parce que eux, ils étaient encadrés avec papa Chitenge Sana. Ils étaient des profs. En tout cas kuna improvisation ezalaka te. Ata soki moto aleli, tout était programmé. Oui, ben, improvisation ezali, mais improvisation sur canevas. Sur canevas ndenge olobi wana. Voilà, mais peut-être lelo boma kojouer improvisation na improvisation, 50 mabanga na théâtre ya 1 heure du temps. Bon, bref, voilà, eza mpe mabe te mabanga, mponga mpe so obwaki nga na osilika te, na osepela kaka. Eza mpe mabe te. Nazobela, en fait, nazocompare bino sur le plan de vue professionnel te na bakulutu na biso ya groupe. Je comprends bien, napesi ka exemple nangi naloba ntango mosusu bazali mpe. Mais sur le plan financier mpenza, bakulutu na biso ya groupe Salongo base retrouva te. Ça, il faut qu'on se le dise. Tu es d'accord avec moi que sur le plan financier, mingi bakufi ba locataire, presque bango nyonso bazokende, moto atiki lopango aza te. Mais par contre génération na bino boye lelo, tozomona bino bozosomba mapango, bozoroule na bavoiture ya bien, et ça quand même il faut toféliciter mpe bino mpo quelque part bofungoli mpe misu, et c'est très bien. Ouais, yango naoloba kaka ntango mosusu bakulutu wana bazalaki victime ou encore base sacrifie mpo na biso. Moni kaka nde ezalaka ti, mais après eza mpe eloko ya kobeta maboko te. Eza eloko ya kobeta maboko te. Tozobunda kozwa comme tel, je ne sais pas so nakoki koaffirme yango ou pas, mais tozobunda. Et puis na bayoutube oyo. Eh, ekoma vraiment donc eh, surtout so otalami no bien ozwa mwa revenu no bien yo oyebi mambo chaîne YouTube na okomona oni Mobikisi. Mobikisi TV, mais naza nga naza beaucoup plus na YouTube na nga te ces derniers temps. Naza beaucoup plus na Facebook nani na nga mpe eza déjà monétisé. Naza beaucoup plus na Facebook na ngai. D'accord, mais bato beyebi batuna pourquoi osalaka bagag te, bagag pene ya mike omoni ndenge ba ndeko aza na Lubumbashi okomine nani? Nyashi, nyashi, nyashi wala ta teni ya. Oui, voilà, ta teni ya basango, hein, teni ya ba. Non, alataka teni ya drapeau Congo, c'est pas lui. Voilà, pourquoi osala bagag te ya mikuse mikuse? Non, nasalaka soki na page na nga omona eh. Et puis gag ya ba YouTube, toza ma parmi bato bapesi yango mpe elengi, pour ne pas dire que tobanda yango so ndeni. Toza parmi bato bapesi yango elengi, surtout bapériode ya confinement. En tout cas tosalaki bato bien quoi, surtout bato na biso ya poto. D'accord. En tout cas, merci beaucoup Junior Kankale. Bankale. Bankale, voilà. Mobi, alias Mobikisi. Mobikisi. Merci beaucoup en tout cas. Nous avons répondre à l'invitation na biso. C'est à moi de vous remercier. Nayebi te, peut-être ozala bambote opesa bato baotala yo. Ozala wana biso awa tozokende, ozozonga déjà ki? Nazonga. Po bato ebele balobi koumeli okimi boyaki na Mimika Bongo, Mimika Bongo asa azongi. Non, tozonga ne, tozonga ne. Balobi Mobikisa kimi. Non. Age okima de. Aomonana te, tokamwe nde tozwi yo. Age okima de eleki. Nayebisi yo, turo nayaki mambo ya Italie wana, toyaki otala sale, et puis mbama nakendaki na Rennes korépondre na invitation ya projet wana. Déjà tobanda kotravailler à distance depuis Kine. Nazali na batexte na nga déjà yaki, tozali na projet wana na Phénomène Esobe. Donc kala te baomona yango ezala na bafestival ya awa Kinchacha au lieu de Kinshasa. Mobikisi aza marié? Non, célibataire engagé. Ye, ah, non, Yesu un jour aobala quoi, c'est-à-dire Yesu mais un jour aobala quoi. Malheureusement nga na Yesu te. Moza Mobikisi. Ah, Mobikisi et non Yesu. Omoni, oyebi na biso moko na nga mpe bato bakomaki koattaquer nga trop, surtout bareligieux, ke ah, moni basuspenda nani, yo mpe bakosuspendre yo, blasphème nini boye. Après nabi te, mpo natya bango à l'aise, na yo obakisa mwa nuance moko ya moke: Mobikisi, mwana ya tata, leki ya yaya. Mbamo nalongoli bango na makanisi ke naza oyo bango bakokanisa nga naza. Mwana ya tata, leki ya yaya. Ah, olinga genre ya musique so ofandi bomo ozoyoka musique o mpe koma nango bakomba bafanatique bakoma? Nalingaka jazz, nalingaka rumba, surtout congolaise. Lelo toza baKoffiphiles, toza bawa bakoma bafanatique na otangelo. Toza baKoffiphiles, bawengeman, baspiritas, bawarrior, bagaulois, batigre, bavillageois. Baninja. Eh, baninja, ba ya Ambassy Bourgeois ezalaka nani, baambassadeur. Yo ozalaka nani? Nga naka mélomane, naokami naza consommateur ya bamusike na bango. Oza na préférence no quand même musicien moko mpo osepela ne makasi koleka? Déjà bango nyonso nalingaka bango. Nalingaka, oyebi, musicien nyonso otangi wana, hein? Nakoyemba nzembo moko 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 oyo etapaka nga na système. Et puis na playlist na nga banzembo bato wana nyonso to eza ya kala, ya sika, ya nini, ça dépend. Donc yo oza na o fanatique moko boye te bien catégorisé ke ya musicien tel. Fanatique faut aza. Yo oza fanatique de la bonne musique, si de la bonne musique, ouais. Ok, ah. Ça c'est très bien. Mobik, so olinga olia nini mingi? E, nalinga oloba elo, nalinga olia te na TV. Oh. Avie na nga Wazeko. Obiki oyo mpenza oza mpenza Mobikisi ya solo, franchement t'es mystérieux, hein? Comment ça? Baquestion ebeye na otuna, ozokima ngai. Non, nakimi te, omoni. Na eloko olingaka kolia, olingi koloba te. Te, mais natuni boye ta mosusu, voilà, ngai bon, nga mpe nako invité mpe mpa na ngai, nayebi daki obisaliaka boye, nalambeli yango. So oyo koinvite nga na oyebi songo libanda ya caméra. Oh. C'est quoi ta couleur préférée? Verte. Mobikisi, oza vraiment, mobikisi, t'es mystérieux. Namoni mystère moko kati na yo. Comment ça? Nyama nini, soki Nzambe asalaka yo nyama, olingi asala yo nyama nini? Léopard, parce que j'aime léopard. Ah. Nazama léopard. Ah d'accord, léopard. Ah ok. Parce que léopard na kikongo eza Congo, yango moni bapesa mboka na biso kombo Congo. Ok. So ozalaki nzete, olingi ozala nzete ya nini? Olingi basala nzete nini? So nazali nzete, ndenge nazala nzete ya baoba. Mpo aleki banzete nyonso na milai. Baoba ezalaka nzete ya molai koleka banzete nyonso. Ah. Oui. Mpo kaka azalaka na vie molai. D'accord. Ke banzete ebele. Donc okay. Na imaginer combien ya baoxygène oyo na ngai nanda opesaka kaka na moto. Question suka po toclôturer émission. Je vais pas trop te lasser. Oza na bule ya kosala groupe na yo moko te, owumeli mpe pa videlo esala mpo olongwa, koma mpe leader, koma mpe président. Osoye 4 tours na poto, ozwi déjà bagalon telaka yo jika 4 tours na mikili, c'est pas donné à n'importe qui. Ofandaka pa videlo ti lelo, longwa mpe pa videlo, esala mpe groupe na yo. Il est temps okoma mpe président, hein, olongwa mpe pa vie de loin, otingama vie de loin boye, likambo nini asa bimisa yo déjà? Kozala pas vie de loin e déranger nga te. So na posa ya kosala showbiz, spectacle na nga, naki nasala, ou encore naki na collaborer na prof Nzei na projet na nga mo boye, e eza koempêche nga na eloko en fait. E kosala groupe na baka eyanga nanu te, eyanga nanu te, parce que tout à l'heure nauta oyebi soki artiste eza liberté. Na olinga te déjà nazala na baacteur oyo nalobaki baza baacteur na nga, ke avant basala likambo il faut permission. À la différence nga na président Vie de Loin, nga na solola na papa na nga, ayebi déjà ke Junior ndaza wana, so aza na besoin sala likambo na ye, pas de problème. Maison awa toza chez Mama Nicole Malonga. Yo yaka, eza na poto me boyebi te. Yaka, tokiti na métro Château Rouge ya Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la! Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye, asaka so obimi na libulu ya métro. Mokolo boye atakotambusaka. Biso tolinga koloba mingi, tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza awa. Yaka sikoyo na place tokoti, aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga. Awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin, awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga, awa toza mama, awa toza devant vous. Toza na Château Rouge, sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, baproduit oyo elongolaka batache. Tozolobela makambo ya batampon, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga, awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola batampon ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, bahanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga, awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse, sein, mollet, hanche. Voilà, oyo evimbisa awa mpona evimba. Non, yozomona te, oyo eloko moto, eloko evandisaka mabala, eza mpona mibali. Ça grandit dimension, elingisaka moni ekoki kosuki wana. Sine kopasuka na kotela na kobongisa, ezotraite tellement vraiment. Nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi. Denis Lesi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto. Tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon. Eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza koya te nango. Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza koya te nango. Nicole Malonga. Voilà, merci beaucoup Mobikisi. Je vous en prie. Un dernier message pour l'émission oyo tosukisa. En tout cas, je suis très ému. Lelo naza liboso ya Marlène Kasanga. Peut-être omoni youtubeur bato ebele, voilà, toyeba susu te. Donc ye vraiment tobanda otya ye na programme ya dimanche. Merci. Faut otala ye vraiment moni te. C'est un honneur pour moi Merci. Ke navandi et puis je me suis senti à l'aise na baquestion na yo. Donc j'ai eu le temps ya s'exprimer sans pour autant kotisanga na bapolémique, sans pour autant, voilà. Naza na esengo ya oleka na Au cœur des vérités. Au cœur des vérités, en tout cas. Ata olobi no vérité nyonso te, mais esa elo te. Obomi ebele, mais esa elo te. Te, nalobi Naozwa na ata ebele. mokolo mosusu. Non, na ebele. En tout cas, je suis content. Yo yambanga. Le plaisir est partagé, Et j'en mon profite, frère. On dit l'occasion fait les larrons. Donc j'en profite déjà pour te féliciter na baton nyonso na rata. Merci Na beaucoup. musala osali mpo na mboka, o Merci. continue osala. Merci En tout cas, continuer kosala mosala no et kokota no bamambu te ya so ndeni te. Vraiment impartialité ezala. Merci beaucoup. Po lelo te lobi te bana ya bana na biso baotala biso. Merci. Et baotire référence na oyo tosalaki ezalaki mabe to malamu. Sinon moi je t'apprécie beaucoup na ndenge osala mosala et en t'écoutant tu te sens vraiment instruite. Merci beaucoup. Nakomi so ndenge moi trop désolé. Eh, merci. Merci beaucoup, je suis flattée. C'est le jalousie nous a mabe, hein? Une belle taille. Merci beaucoup, mon frère. Belle des figures, des Oh, tailles. Lélisara, pardon, non, Souka, pardon. Tu vas faire pleurer de joie, là. Merci. Une Merci voix beaucoup. angélique. Oh, merci beaucoup, Bobby. Donc voilà, na pesi. Nalanda yo et pas de game. Excusez ngai. Eh, omoni peut-être bato ebele bakanisaka ke bacomédien baza bato batanga te, bayebi français te, bojwa na lingala. Nalanda kosala émission na The Game, kosala émission na The Game ezalaka blague te. Ngaku nakimake, c'est mon pote, mais nakimake. The Game. Eh, so, Na tozali The Game Pro, je salue. The Game Pro. Sikoyo nalanda osala émission na The Game, niveau ozosola français, franchement j'étais étonné, j'étais choqué. Je na s'imagina jamais que okoloba français bongo. Bon, wana. Donc bato bamona o te lingala no mobikisi. Il fallait plutôt Oza vraiment na niveau intellectuellement très élevé. Je tiens aussi Bon, merci, à mais te après, féliciter. Français eza nango ya langue, eza science te. Et soki olingi oloba. Et puis nga nalinga nanga parfois kozwa barisque na gafe, baporte nga correction. Eza langue na biso te, to Voilà, apprenaka donc, kaka. Mais et nga na olobaka yango si bien que nga linga lingala trop. Te, namona ovana émission ya The Game, na ndima te ke ezalaka yo. Nga donc garçon kanda ata baperruque ne kuba boye. Wana toluka Abimisa kwanga. ne français boye. Wana toluka kwanga. Franchement, ça m'a étonné. Wana toluka kwanga. En fait, na pesa yo mpe valeur mosusu mbala moko. Ah, merci Eh, po beaucoup. boni ngai nazalaka faible ya bato bazalaka mayele. Oh, tu es comme moi alors. Ngai so oza mbongo ebele na ozalaka faible devant te. Ngai soki ozalaka mayele, ezalaka instruit. Vraiment. Nazalaka faible na moto aza instruit, moto aza mayele. Nde mo nazala fan ya vie na nga. Jean Goubal. Ah, Jean Goubal Kalala. Jean Goubal Kalala. Ya koboma yo. C'est un papa, Ouais. totraînani, ti ba 1 heure, 2 heures, 3 quartier moko. Opese ba mbote. Donc nde naza boye, Ozo faut na miki. memele ba Yoji na ye. Eh, Jean Goubal ata ba Yoji. Te ye Yoji na eza livre. Ah, d'accord. Abaka Yoji wana, moto alati yango, alati yango soki mpona ye, mais so elinga Yoji na nga wana ya livre. So nalati yango, natangi yango oyo eza mpe mpona intérêt ya bato nyonso. Jean Goubal Eh, ye Kalala. nakenda na défi livre, nake natangi na ye todiscute. Okepa yebisinga te, ocomprendre yango bien te. Eh, donc, Faut profiter na sagesse na ye makasi, hein. Vraiment. C'est aza Mais so oza na ye, oyoka ye. Même epa na nga mo aza na incompris parfois. Il me dit des choses, après nava na ye papa oyo. Jean Goubal Ocomprendre ye Kalala. te. Eh, so ye soki oyoki na émotion, ocomprendre ye te. Aza na motema mabe te. Il est véridique. Et tellement, tara moto atanga philosophie ti lelo akomi so na baniveau nini wana. Eh. A marié. Oui. Eh. Marié, Oh, père muta des enfants. Muta boye na 3 heures olala na mama omoleka otanga livre. Ye livre, Ofete kaka. livre. Donc voilà, Ah. napesi na kuna na reine mama Clotilde Bondo. Hein? Mère ya bagauloise, ya baki aza mère ya bagauloise, napesi ye mbote, napesi mbote na Sandrine Bumba, autorité morale ya bawarrior, napesi mbote na vie na ngai depuis Amiens, bilanga ya Amiens, maestro Feli Ogobani. Maestro Feli Ogobani, mpona nini te le vieux Guy Soso, vieux Guy Soso depuis Amiens, napesi bino bambote, napesi mbote na Wangler Miller, le manager international Julien Mambo, honorable Diabanza Mwananene, je salue de la République Boni Kalonji, hein, Boni Kalonji, napesi yo bambote, pourquoi pas honorable Serge Lukadi, élu de Chikapa, napesi yo bambote ebele, napesi mbote na architecte Dan oyo vraiment ya biso, hein, conseiller privé ya honorable Serge Lukadi, archi bambote ebele, et sans oublier famille Bankale, papa Georges Bankale, Rosette Bankale, la sœur aînée Nana Bankale, Karine Bankale, bino nyonso napesi bino bambote. Kuma se pas ozala libanga na ye, hein. Kuma se, ah, Kuma se, c'est un bon manager, hein. C'est un bon manager. Nga kuna ndo ya na mwa ba nayebi ke a bolinga nga te, mais na ye kaka. Tolingo te, ozala problème na ngai deja, ozala nga na problème te. Ozala problème na Mige Nyema. Te, ye nde alingaka nga te. Mige Nyema alingaka te. Ayebisa bato alingaka nga te. Yango nazali na mwa ba réserve. Tozotuna yango nsima émission oyo. Non, ça vaut pas la peine, mais na ye Naotuna question ya litabisi kaka. Mpo natuna déjà une dernière question eza litabisi. Oye poto, quatrième fois yango oya poto. Avant oya poto, bato nyonso banda kobwaka na kini wana. Okomi place yango, eh? Non, non, non. Ouais, vas-y. Bana poto nyonso banda kobwaka ntango ozala na kini avant oya poto. Ndenge oyo poto boye okutana na bango? Mingi nga sikoyo eza famille, hein, mpo nga privilégie mingi famille, baya na nga quartier, le vieux Apache, mon pays, fils du pays. Depuis ti lelo vieux toujours oyo nauti obwaka, maestro Feli Gobani, abengisaka nga anytime epani so na poto awa na Amiens kuna. Grand frère propre, hein, Jussé Mavungu de Lille, hein, Jussé Mavungu de Lille, yaya kati. Donc okutana na bango nyonso mpenza? Bango tout. Basoli mpe bien? Bango tout, ouais, bango Baoya tout. mpenza na basaka minene, Bango tout. bavalise. Bango tout. Ça c'est très bien. Oza la chance, hein? Te, nga eza famille, nga na biso nga privilégie ya famille. Ah, famille, ayo bwakaka famille. Bon, kobwaka te, na privilégie ya famille. D'accord, ok. En Parce tout que cas, moni merci. famille akozala na eloko te, mais voilà. Te, famille eleki mbongo. Famille eleki mbongo. Ozanga mbongo, ozala na bato. Banglais baba, the family is everything. Voilà, ça c'est très bien. Ibote eza nyonso. Merci beaucoup. Merci beaucoup en tout cas Mobikisi Junior. Mesdames et messieurs, vous voulez passer dans cette émission comme Junior Mobikisi, eh bien appelez-nous. Vous êtes politique, vous êtes homme d'affaires, vous êtes pasteur, vous êtes musicien, vous êtes journaliste, vous êtes je sais pas moi qui, vous êtes homme d'affaires, vous êtes businessman, businesswoman, pourquoi pas. Vous voulez passer dans cette émission, vous voulez promouvoir votre société, vous voulez promouvoir vos produits, vous voulez faire la visibilité de vos affaires, vous voulez faire passer vos annonces publicitaires sur notre émission, vous voulez que nous parlions de vos activités, de vos événements, de tout ce que vous êtes en train d'entreprendre, eh bien, notre numéro est affiché sur le bas de votre écran. N'hésitez pas, appelez-nous. Et nous allons voir si vous remplissez les critères. Nous ferons l'immense plaisir de vous inviter sur ce plateau. C'est fini pour aujourd'hui. Je vous retrouve très, très prochainement. Un grand merci à Célio Tutuma. Célio Tutuma, merci beaucoup. Thierry, je te dis un grand merci à toi aussi, un grand merci à Miguel, ma papa Ngeli Ngeli, un grand merci à qui encore, à Aristote Mbonda, à Ghislain. En tout cas, je vous dis un grand merci. Je vous retrouve très, très prochainement dans une autre émission avec un autre invité, bien sûr. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous, car chaque jour est une vie. Au revoir. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité.